Raza, Paris Info, tout le monde est d'accord. Paris Info, tout le monde est d'accord. Monsieur Touton Dimiango. Nana Koboya. Braza, Paris Info, Fimbu, donc vous êtes rien à dire. On vous remercie beaucoup d'être là. Votre présence, vraiment, ça va. Merci. Braza, Paris Info, tout le monde est d'accord. Placide Zola est d'accord. Deux fois T. Braza, Paris Info, tout le monde est d'accord. Braza, Paris Info, tout le monde est d'accord. Nedi Adon aussi est d'accord. Aristide Mobilisi, le survient de la presse congolaise. Bande konangai lelo na zongeli bino pona likambo ya mabele oyo biso nyonso tozo wolola sasu na mwana na ye po bateki yango ya kobombana. Nalingi na yalola bino ya solo solo likambo nini ezoleka. Nazo zwa ndakisa ya famille tango biso na bino tozalaka famille, tata moko, mama moko, tata ayeko kufwa, atikeli bino lopango. Meto sala kandenge nini? Atako oza mwana ya liboso, soki olingi koteka lopango ya famille, esengaka obenga baleki na yo, oyo batikala na yo, otuna nanu bango, tata to mama atikela biso na bino lopango. Lokola toza ebele, nalingi na teka lopango oyo, bongo na sima, misolo oyo tokozwa, tokabola moke moke. E, baleki to bana mosusu ya tata wana to ya mama, moko moko akoloba soki andimi, yaya ateka lopango ya famille to aboyi. Yango wana likambo toza nango pona makambo bozo yoka oyo Sasu na mwana na ye Christelle Sasu Ngeso bateki eteni ya mboka na biso na bino epai ya Barwande. Mibeko ya mboka elobi soki bolingi bodefisa ata eteni ya mabele. Soki bolingi boteka ata eteni moke, esengeli bosenga nanu epai ya bakolo mabele. Bakolo mabele eza biso nyonso bakongole. Eyango wana mondele akomama basalaka referendum. Botuni nanu na bato, tolingi to sala boye. Bolobi nini? Mesasu asala ndenge wanate. Atako azwa ki mwa eteni ya mabele ya edu. Epa itata na ye atikaka. Me alinga ki atuna nanu bafami na ye nyoso. Me mem soki atuna ki bafami na ye nyoso. Lokola eza na kati ya Kongo. Me esengela ki atuna pe ba Kongole nyoso. Yango wana, tolobi likambo wana, toboyi yango. Bamosusu bazo senga, lokola biso, bazo senga na Sasu, alongola Christelle Sasu Ngeso, alongola Pierre Mabiala, alongola Koline Makoso na Mosala, me wana bazo lekisa pema na bango ya pamba, Sasu ye mokonde asali ndenge wana.
ata kobo sengi na sasu alongo la bate wana na gouvernement akolongo la bangote akolongo la bangote baninga nangai likambo eza likambo ya somo eza likambo ya soni penza bino ba soda ya mboka yo Blanchard Okoy yo François Ndenge yo Oboa na ba mosusu wana na lingi kotanga ba kombote boza bana mboka o boza bino pe ba mipaya na kati ya Congo manduki boza nango eza pona kuboma ba kongole bokoki kotele maboke na epa ya sasu bokanga yete botia ye na libanda bozo zela nini atako bozo zwa bambongo atako apia bino ba pui ya petrol me botala nanu ezaleli ya mboka eske bozo kanisa lobi lobi bana na bino bakokolo na bino bakozala ndenge nini biso to sito loba na likambo wana mabele oyo sasu ateka na mwana na ye pona biso etali biso te tango sasu tokolongola ye makambo wana tu ekosila tokobengana ba Rwanda oyo ye azotia na makasi leloyo na kati ya mboka na biso soki sasu azaki moto mayele me esengela ki akata biteni mike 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 apia na ba jeune asa la communiqué allo babon ba jeune nyonso pour l'instant biso na kati ya administration na kati ya fonction publique toza na bisika ebele ya misala te me ba oyo balingi basala mosala ya bilanga boyaka bokoma ba kombo na bino na kati ya ba region ya bino topia bino mwandambo ya mabele bosala ka bilanga wana elinga kiezala eloko ya malamu parce que eza bana na biso eza ba famille na biso moko bango pe baza ba kolo mabele me Congo eza lopango ya famille ya biso na bino nyonso biso nyonso tozali mama na biso kombo na ye Congo ne peut-être ba tatande ba keseni lelo yo sasunde aza kuna mokonzi me lobi akozala lisusu mokonzi te tozo bunda po tolongola ye me tokolongola ye pe atako ake kobombama epa ya kobombama tokolongola ye ekozwa peut-être mwa mikolo me mokolo boko yoka ke sasu te kwe isi ye bokamwa te likambo oyo ya mabele nalingaki nayebisa bino bino baninga na biso ya le nord bolongwa na soni bolongwa na bomo bolakisaki mobali na bino bolakisa bolingo na bino likolo ya mboka oyo batikela biso na bino eza mboka ya biso na bino ozala moto ya likolo ozala moto ya se ozala moto ya katikati biso nyonso mboka batikela biso eza nde Congo wana eza ya koteka te ba Rwanda baza na bamboka na bango bakenda kobongisa kuna etali biso te ebo banga te eza makambo ya mondele te wana bakosa bino te lokuta mondele wapi ateka mboka na ye mpona nini ba Français bazoteka eteni ya France te biso toza wana poto te mpona nini ba Américain bazoteka eteni ya Amerika te fo pa bobobangaka ba mindele baza banani po tobanga bango baza bato lokola biso bakendaka kosumba lokola biso baliaka lokola biso likambo ekosila te
Mifobo yeba. Mokolo oyo bokoyoka ke sasu akwei. Moto atele mate pona kolela. Topona koganga. Aleki sindelo. Yango wana tolobindenge wana. Na toni bino kotonda.